batata ba mama totondi bino botondi pona koyeba bino mingi na bitando ike na bino na émission na bino bolingaka oyo ezali bongo boyebi ya mokili. Boyebi ya mokili oyo epesamaka mingi na papa Nzuzi nkoya Neki Ngombi. Bongo pona mokolo lelo tokoyeba na kolobelela na oyo etali Israël oyo Bible za kolobelela ezali na Afrique. Teme ya lelo tokokabola na bino yangwana. Batata ba mama toyebi solo penza ete biso nyonso tokumisaka Israël oyo eza na Moyen-Orient. Balobi ke Israël yangwana, peuple de Dieu yangwana, bangonde bauta bipai wapi soki boumbu entre guillemets. Kasi lelo ngana bino toyebi place ezate. Ngana bino tozoluka. Toyeba place ezali précisément na Afrique wapi. Na nord, na sud, na central, na est, ouest, toluka ngana bino. Bongo kasi na mituna nyonso totunaka, tozana ya no place tokoza ba réponse wana te. Tozana isika te. Tozana document ni nekopesa biso ba réponse nyonso na mituna toza kotuna te. O totuni wana. Tozaika na mukanda moko yango nde Bible. Kasi mingi de gauche à droite bazoloba papa Nzuzi akoti Bible pona nini? Te, yepa kutaki bongo. Bible basalela po tozwi recommandation. Mokonzi nkolo pe mobikisi na biso tata Kimbangu na mbanda sanda alobi bana boko bana kotanga Bible pona kati bokoyeba mabe pe malamu pamba te moyibi esengeli kokanga ina eloko ayibaki yango nde Bible mundele akoma yango te kasi lokwa tokozwa biyano na kati ya Biblia toyeba nano komanyola na etali Israël alelo bazokumisa Israël wana ezali na côte orientale ya mer Méditerranée. Eza na 20 770 km² na monene na yango. Ezali na 440 km² oyo eza occupé na ba mai, do ba cours d'eau. Bato basala la géographie ba yebindeni na zoloba. Bongo bazali na 75 villes mboka mobimba, bazana 75 villes. Na boye bauti kozwa indépendance na bango le 14 mai 1948. Bauti kosala état indépendant d'Israël. Basali yango kosala après deuxième guerre mondiale na ONU. Ndeko na ngai tokomi na mama na likambo. Mituna nyonso totuni wana ifo tozwa biyano na Bible. Pamba te sika mosusu ezali te. Et pourtant Bible ezopesa na géographie na histoire ya mboka wana na peuple wana. Bible ka ezopesa nyonso. Ezopesa eloko mosusu te ndeko na ngai. Kasi loka tolingi tolanda Bible ezoloba po ba pesi biso recommandation totosa yango totala na Josué chapitre 13 verset 1. Josué 13 verset 1 elobi na biso boye. Josué était vieux, avancé en âge. L'Éternel lui dit alors: tu es devenu vieux, tu es avancé en âge et le pays qui te reste à soumettre est très grand. Ndeko na ngai Yosua komaki mukolo. Balobi na mobembo wana bana Israël bazokende babi Joshua comme mukolo po ye muta remplacer ki Moïse. Abi okomu mukolo nzambe ayebisi okomu mukolo etikali na mboka moko zwa yango. Mboka wana eza munene koleka. Babi très grand. Bible nde lobi très grand. Mais soki to comparer to zwa ta mboka mususu ya muke lokola Haïti. Haïti eza na 27 750 km². Eleki déjà Israël wana na munene. Mais la Bible lobi très grand. Mboko lingozo ezali munene koleka na lopoto. Toke lisusu na Esaïe. Loka tozotika Bible. Tokota no na géographie na histoire ya mboka na peuple wana. Toke na Esaïe 18 1 à 2. Elobi na biso nini? Totangi elobi na biso boy. Terre où retentit les cliquetis des armes au-delà des fleuves de l'Éthiopie. Toi qui envoies sur mer des messagers vers ces peuples redoutables depuis qu'il existe, nation puissante et qui écrase tout et dont le pays est coupé par les fleuves. Ndeko na ngai Esaïe elobi clair et pesi sikoyo histoire ya peuple wana. Elobi peuple wana nano ebimisaka ba messager mingi. Bato basela nzambe babima mingi na kati ya peuple wana. Bangunza ya makasi oto yebiso to bito tangela bino liste za mulai na koka osisa te. Babima na mboka wana. Babi nation très puissante. Banda mokile banda babi nation wana bazala kaka puissante. Mais mboka ngo babi bota la référence eza coupé par les fleuves. Mboka ane katami na bibale belé. Place wana ko yebisanga nini? E katami na bibale belé. Siko poto zonga na esika wana tokena Deutéronome 8:7.
Deutéronome, chapitre 8, verset 7. Et lobi na bisoni. Car l'Éternel, ton Dieu, va te faire entrer dans un bon pays, pays de cours d'eau, de sources et de lacs, qui jaillissent dans les vallées et dans les montagnes. Aebisi susu Joshua lobi, alingi kokotisa ona mboka ya kitoko, mboka malamu, mboka etonda ba mai, etonda bisika ba mai ebimaka mingi, na bangomba, na balaki, pe na bisika ndenge na ndenge mboka wana bolingi komona. Ndeko nanga esika na ngina ebisabino, mutu akosa yote, même ba pharaon noir, suito bandi banda Narmer, ti na dernière dynastie ya ba pharaon, ba ebi yango solo penza ete pays mboka oyo ya bilaka, la terre promise, ezali na pays de grands lacs. Pays de grands lacs boyebi yango ezali. Ezali RDC. Pays de grands lacs, batika yango na ba mikanda ete kunande terre promise, là où coule le lait et le miel. Kunande. Ndeko na ngai mutu akosa o lisusu te. Kasi pona kaka Congo ya pamba na ndenge babi ba mai etonda bibale. Toza déjà na 3 700 000 km² oyo eza occupé na ba mai. Toza château d'eau douce du monde. C'est-à-dire pas na biso mai ato koti na boîte na ebale. Ozo kende okomona ete na boîte bato bazo mela mai. Mai na biso eza kelengi. Mais ba mai na bango na ba mungwa ya bazei okoka komela te. Mais ba laki biso mboka ya kitoko, mboka etonda malamu, soko kitina soko kokake là où coule le lait et le miel. Loko la Bible ezoloba liambo penda to pesa bino ba preuve mususu totanga nano na Sophonie chapitre 3 verset 10. Sophonie chapitre 3 verset 10 et lobi na bisoni. Sophonie chapitre 3 verset 10 et lobi na bisoboui. D'au-delà de fleuve de l'Éthiopie, mes adorateurs, mes dispersés m'apporteront de l'offrande. Ndeko na ngai balobi au-delà du fleuve de l'Éthiopie. Total anano Éthiopie. Au-delà du fleuve de l'Éthiopie, bo quand c'est Éthiopie on est na corne de l'Afrique te. Éthiopie on a to banda obenga Abyssinie. Wana eza Éthiopie te. Ba pesi yango kombo Éthiopie po ba tromper biso vigilance to yeba te. Mais bota la place Éthiopie ezali na carte wana. Matondo na régie nde lelo tozo benga RDC. Ndeko na ngai ndenge tozongi na plateau bouti kolanda image bino moko en live ngai te. Ba map wana eza ya 16e siècle. Bango moko ndi basali. Ndeko na ngai kasi mundele ifala ko sata peuple moko. Ifala ko sata continent moko. Mais mundele akosi mokili mobimba. Akosi monde entier. Pona nini? Pamba te mundele lokola yebi ke secret ya mokili eza régi na ba map. Secret ya mokili etambwisa makana ba carte. Yango na bomona ki Diego Kao ayebaki ke paradis eza awa eko luka paradis ba monaka na mikanda na ba map. Nde ayeko luka mokili evandi na ba map. Mokili ezotambwisa na ba carte ndeko na ngai. Mundela tromper biso po amatisa Satana. Satana zwa valeur likolo na Yesu ya mutu ya mundele. Ba matisi Satana, ba matisi bafome, ba pesi yango valeur. Mibali na mibali babala naka, basi na basi babala naka. Ndeko na ngai oyo tozo salo eza bitumba, ngano tozo bunda. Mais Nzambe okomona ete malgré bandeko na biso bazolo ba sembola loboko na yo bantu nyonso bamona ngo tokomona loboko Nzambe te. Nzambe tomona kayeka na basali na ye. Yango pe Bible lobi ne touchez pas mes oins. Siko pona ordre ezonga na mokili, Nzamba utiliser siko papa nzuzi. Po ya kocha ordre, acha alima mokili ezonga ndenge zalaka. Mutu mwindu azongela identité na ye, azongela ba valeur ancestrale na ye, mutu mwindu azongela bonzambe na ye ndenge zalaki. Nzamba ko utiliser kaka basali na ye. Ndeko nanga étoile yango tozana yango elingi siko ezongisa aliment. Pourquoi? Pamba te atabo kei na makambu nyonso tu. Pamba te ko changer ba kombo wana ba perturber ba kati po ezana impact spirituellement. Yango domination ezali makambu nyonso ya mabe kaka na Afrique, ba makambu nyonso ezangi tina eza kaka na Afrique, pamba te ba perturber makambu nyonso oyo ndenge ezali. Tata mama ndeko na ngai grâce na papa nzuzi to découvrir que ba koko na biso batika makomi na ba papyrus, na ba tablette, na ba rouleau, na ba livre de mort to yebi yango ke Bible wana ezalaka ya biso. Ordre il fait zongati. Pona nini? Mundela bimia lobi o nouvel ordre mondial. Nouvel ordre mondial.
Nouvel ordre mondial, yo solo lina nani po tia ordre mbala moko. Il faut contacter biso. To boy ordre wana. Ndeko na ngai parmi ba sekele wana o to yeba place Israël wana ezali. Na place peuple wana ezali to landana no mbuta muntu oyo soki botali bien à cause na ba plus de 90 ans. Mais azo expliquer biso na kimia nyonso to yeba place Israël wana ezali. Israël wana ezali eza ndenge nini. Na sengi na régie ba balancer biso image wana ndi na sima to kozonga na plateau. Passer sa propre compétence. D'autre part, bon, c'est vrai aussi que concernant Israël, sur le plan historique, quand on interroge un petit peu l'histoire du peuple hébreu, il faut quand même réaliser que c'est un peuple qui était entouré de bien d'autres peuples et que c'est quand même par la violence qu'il a... Merci na banzi bolandi ndenge mbuta muntu alobi pe na kimia nyonso. Alobi nini? Alobi Israël wana pono ye bango eza entouré na ba nation ebele pe oyo lobaka bankota mingi. Ye moko alobi mutu na bango moko. Soka zaka mutu mwindo bongai bondima te me mundele. Andimi alobi ete Israël wana eza entouré na ba nation ebele. Ndeko na ngai esiko zwami na proche Moyen-Orient, na Asie Mid, na Asie centrale, na Europe de l'Est, na Septentrion, na Amérique du Nord, centrale, Amérique latine, Caraïbes, Océanie, monde entier, si ko zoami, lukelanga pays où ils entouré na ba nation belé. Le quoi RDC. Ba numéro yango na écran benga. Bo benga ki mingi, bo pesa biso ba remarque ça ki toko. Tozi ba SMS plus de 1000 SMS téléphone kangami. Tisiko to répondre malem petro ya no la mi tuna nyoso botuni biso monde entier lukelanga na quatre coins et pas ba eskimo kende luka pays oyo est entouré na 9 pays lokola RDC ngasi ko na ebiso ezate ezaka biso RDC to entouré na 9 pays limitrophes ezaka ka biso botala yango na carte 9 pays limitrophes to encerclé peuple hébreu yango wana mundela na lobi peuple hébreu nde yango wana ndeko na ngai mundela kosi mundela bebisi mokili akoti bo satana bondoki ba diabulu wana baza ba sioniste bolanda kasi bandeko na bango moko na émission moko basalaki ete ba carte nyonso basali ba mettre en cause bandimi yango te za lokuta place États-Unis, place Maison Blanche, eza neza lokuta. Regina sengi o balancer image wana sima tokozonga tokoba na lombango na ndambo na tango etikali pona biso. Les cartes du monde sont-elles fausses? On sait très bien que la carte du monde qu'il y a aujourd'hui dans toutes les écoles est fausse. C'est la projection de Mercator. Et je propose de regarder tout de suite. La voilà, on l'a. Elle est fausse, cette carte. Alors, pourquoi elle est fausse? Vous allez nous le dire après. Mais d'abord, je voudrais qu'on regarde un extrait de À la Maison Blanche. Vous savez, la série américaine où on voyait tout à coup des géographes qui venaient à la Maison Blanche qui disaient cette carte est fausse, faut qu'on la remplace par la vraie. Matondo mingi ndenge tozongi lisusu na plateau. Merci na régie, merci na ndeko na biso mapuya ndenga za kotinda biso ba bilili ya kitoko bolandi bino moko bato mayele bangonde balobi solo penja ete makamba map nyonso basali wana eza lokuta balola ki po ba dominer mokili kasi yambo penza tokota na bozindo tokeno na Jérémie chapitre 8 verset 8 tina 9 Jérémie 8 tina 9 elobi na biso nini elobi boy. Comment pouvez-vous dire, nous sommes sages et la loi de Yahvé est avec nous? Vraiment, c'est un mensonge des scribes. Les sages seront honteux, consternés et pris au piège. Ndekonangai, Jérémie aïbaki, prophète Jérémie aïbaki était batomaele, bakozala bouleversé. Toko bimsam bolumbu na bango polele. Ete ba kosi mokili na ba carte na ba map pona nini po ba yebaki ke mokili tambola manga na ba carte ba secret ya bonzambe nzamba yebaki pourquoi chaki ba carte wana ayebiki nzamba asalaka awaboy asalaka awaboy na esika coin boy ezali boy na ba hémisphère nord na tout bisika nyonso nzambe muto asalaki yango ayebaki tina
kasi lelo tobimisi bato maele bazai su maele te pona nini bango balobi ete bazana maele kasi biso tozali na mibeko nzambe tosaka yango roi Léopold de alobi nini alobi bokende na peuple wana bolakisa bango bonzambe te po bayebi nzambe batosaka mibeko nzambe ayeba ike mibeko ezali nde pa na biso kasi bokende kolongola bango boyebi bazana yango ndeko na ngai moto akosa yo te nzambe tokomona ete bitumba nyonso yango tozosala bongo balobi les sages seront honteux bakoyokisama soni bato ya mayele bayokisami de ya soni po ete tobimisi makambo na bango polele ete nyonso baloba na mokili nyonso basala na mokili baye na makambo nyonso ete ezali bango nde mindele eza kaka bango nzoka lelo nayebisi bino eza bongo te kasi kotala sekele mbuta muntu anayebisi nga na yo ndeko na ngai Israël oyo Bible ezoloba yango na Afrique ezali RDC République démocratique du Congo yango nde Israël botika kokumisa ba sioniste wana yondo za élu de Dieu yondo za mwana ya nzambe ya solo Bible ezolobela o butumo ipo bakoko na onde bakomaki ndeko na ngai tangu mulai to tangi ba université to sali ba université batangi biso géographie bakosi biso na ona ba carte c'est-à-dire bambula nyonso to sali na université ekei na mai peut-être batangi biso ba fausseté ndenge ka Bible lobi ba fausseté pona nini po batombola kindoki na bango pona intérêt na bango badondwaka biso to tikalaka na ba pasi oyo boy bongo ba pasteur ba révélation pona ni bozote yango te ba révélation eza na Bible ke Israël mboka munene Israël eza boye tonda bankita pona ni bote yango te kaka Dieu m'a révélé azo révéler ka pona mabonza azo révéler kaka po obotolaka batu na église na yo te boye tende kona ngai bote ya penda solo nde yango ba sioniste wana baza ba Israélite wana ba diabulu mwasi na mwasi bazobalana mobali na mobali bazobalana musai na nzambe mususu aye achepe maboko est-ce que ozobenga bango basai na nzambe ba diabulu ndeko na ngai eza boite tala ba carte wana ndenge ezolakisa biso ke Israël ya solo eza nde bandeko na bango bazande aw biso nde véritable Israël toza entouré na 9 pays limitrophes sur na biso Soudan Centrafrique Congo Brazzaville Angola Zambie Tanzanie, Rwanda, Burundi, Uganda. Pe bongo na bongo boyebi 9 pays na mokili ezate. Bongo pa ba passer bino bote ya makambo ante pona ni ba révélation oyo. Bozotaka mabunza na bino. Bokende ba veiller, bokende bisika songolo pakala. Oh croisade, oh toke guérison miracle. Te boza eloko eza boza ba tintin. Bino pe bokoti na likopana ya diabulu po bo continuer ko souffrir ba indo. Kasi tango ya ko papa ekomi. Il faut ba vérité solo eloba butu moi lelo ekomi ya solo tango ekomi ya koteya makambo ya solo ba sioniste wana bolo ba ke premier continent eza États-Unis salemi ka ba obenga ngo nouveau monde ba benga nouveau monde latine et ka lobia bino opesa ngo valeur et pourtant continent ya kala ba langa kala ba nkota elobama ezande na Afrique mais pasteur oyebi yango me ozobomba vérité okosamba oza condamné to utaka na monde invisible to ya ko sala mission ba devoir to sembola mokili ndenge ezali kasi moto soka ye na vérité bobite abungi abute bino nde bato boza ya kobunga bokosamba epa na tata nzambe pamba te botala bamindele bango moko nde baokondane bakarte na bango babi wana tu eza bafausseté carte d'Afrique nde batemisa yango eza bafausseté nyonso wana ni mpona kindoki na bango emata diabulu bafome wana biso totikalaka kaka bongo batata bamama télévision ezali ngonga mingi akolobela bino ezali ezopesa na kanda na rage mingi akolobela bino ezali kasi o etikali bolanda biso na bakilongo na biso bolanda biso na adresse na biso na Mayulu 84 na commune na Bumbu na Lutendele kuna tozali na quartier Nyombi avenue Maseta numéro 10 na Kaluka na Kintambo na quartier 1 na avenue Musamba numéro 5 bongo tozali susu na quartier 11 na Njili avenue Mbuku 1 numéro 8 bolanda biso lisusu na commune na Kalamu na avenue Ngiringiri numéro 11 kuna pe tozali wapi pa ina limité na quartier Mumbele na avenue Kimangunu numéro 53 bolanda biso pe na Makala na avenue Kodia numéro 68 na commune na Selembao tozana Kitoki Mosi na arrêt dépôt so kitika na arrêt dépôt avenue Kikimbi numéro 36 okokuta biso toza kuna na Monga Fula na Mitendi KTVLP Kotikuna
bolanda biso kuna botuna mituna biyano nyonso ezali bongo na Kinseso bolanda biso na avenue de la Paix numéro 84 wapi pai bokokutana na papa mokambi na biso bokozwa biyano na mituna nyonso bokotuna pamba te télévision ezali ngonga bongo na suki boye na kombo Tata Kimbangu wazali mosungi kolo pe mobiksi na biso nde na loyi bongo ingeta biso toza banani biso toza banani biso toza banani tokosenga epa mfumu alongo emonana na nzela ya nani tokosenga na mfumu alongo ekokisama na nzela ya nani Bangise oye Imbangise oye espoir du monde, église universelle.